oh rando got rando elengi rando sukali soki o rando ozala te mbela baronakifongola acree super talen te mbela azali icone na réseau sociaux te oh rando rando ozwa mapamboli rando olongoli shomage na congo rando opesi misala na bato batanga te rando ofuti bato basalere bamida bazwa ba 500 ero pa m ti lelo bazwaka mpo na yo rando rando opesa mama paster tbl 200 ero 00d na 2 m ya youtube mpo na kopupulami dafrance na ye bakabelai na Baka tere ya 12 mtre karre bakatelaki mpe matiti mpo na yo rando lelo oyo bakomisi mama paster ya solo mpe akotikala éritiere ya eglize ya papa na ye mpo na yo rando oh rando rando ezwa mapamboli So rando ekumama rando elengi gu soki oy rando ezalaki te banda ele grand mobala ya mamasi ki akomi na age oyo ya 63 as soki 67 as totikala koyeba te etolomo na ye etengama etengama egumbama ebetasise toyebiango graca rando o rando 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 gu rando elengi rando sukalisukali soki o rando ozalaki te tolinga toyeba teke lebose bose jimi belau abima na basi presque ebele ya sango na bacroniques ebele kaka nde toyebi te soki abimaki na bango na eloko nini ekotaki na kati pamba te mpo na yo rando toyebi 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 totali toyoki ezalaki te eza te oyo ekokota kuna mpo na yo rando o rando rando gu rando sukali toyeba te anrietal gsi ya kobotama mpe papa oyo aye akozala azalaka na motundambu ntango bakabwanaka toyebi yango mpo na rando o rando gu rando sukali rando elengi tala pamelasekola aboti na 4da mwana na âge ya 42a aluka mabota ndenge tu azwa te aluka yango na nini na rando abima na botamba ansiena na kozin ya botamba toyebelango ndenge nini mpo na yo rando o oh, rando gu rando sukali rando elengi rando ezwa mapamboli ranto ekumbama ggrace mbisi otake la barone karine mokonzi zala wana ezala no kalme nake kofelisite okuti otake ye na, na moma ya bien ozwi idee moko ya bie ya kotake labarone nakoexplike yo na malembe zala no kalme kopakata te oyo eza analise analyse zala calme naye teke o mpona natake yo naye na eloko moko wana te naye mpona analyse yango nalobi otakela barone na, na, otake baron na moma ya bien landa ngai nde mpo comprendre na baoya yo bote bapapa bamama bandeko bote barando na barandonete bote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te bote Bajen Garçom... na ba fille. banamike na ba bébé. Boté ba sainte Anuarita... Sainte Teresa Sainte Ingrid Cabongo. Bandeko Pas Gras Grâce, Maman mama au taquet Otake la baronne, na moment y a bien, nandengéni. Pamba te la baronne. A avisé. Donc, a annoncé. Na à YouTube, y a réseaux sociaux. mpo na nkombo na ye na miniature ya ye na mama na ye na bana na ye famii na ye oyo ya akotia yango akozwa copyraie donc bato ebele bakoevite báloba nkomba na barone mpe bátia ye na miniatire sikoyo yo, yo grasi mbisi oyali na youtube te mpe sikce na yo osalaka yango na instagram na facebook alor na, yu, na tiktok mpo ozali natali ataki yo osali wapi natali yango na bapage polemique ya tiktok donc eza boye yo ndenge ozalaka wana sikce na yo ezalaka en risqe mpo eh? yo oza icone te graci mbisi oyali graci mbisi na sikces eh. na oya nango mei oza icone te come te lokokobunga okomi ancien sikce don sikxe no ekosila yo mpo bungi oya conscienc ndenge kote okendaki ya bamindele obongi kaka lokola mungwa balongoli oyo pembeni ya aya kamoray yoalor sikoyo na kota bakongole ozonga mbangwu yango nalobi opupo la barone na moma bien pamba te ntango bato wana batiki komba la barone bapoi lour ya youtube batiki miniature la si ya labarone mpo na kobanga bázwa probleme yo sikoyo oyei kopupuya labarone ekobota nini kanisa yo moko ekobota sikce mpo na yo ekomatisa yo sicce donc okobunga te surtout lokola bato wana bakotikango ngai na koloba no graci mbisi eza malamu nde ocontinue kopupula la barone ata biso tokoyela yo tokotake yo mepa na yo profite nde ogarde succes na yo pamba te ozali la sel eh? o mpenza ngai naconfirmaka adversare ya baron. la barone obi ozalaki tokokotyao mpe kaka ozali mpo tokotiangai nakotia glorolang te glorolang ya peti devoir labarone awa mpe natangi komba glorolan grasi mbisi glorolang mpe mikolo akoma omona peti mena nabimisao na monɔko te kalata kobimisawoe aza kaka na reserve na controle me botozongana makambo na biso tozoloba grasi mbisi nakanisa yo moko mpe ozobulangw ata na olobelawo po modele osali ataki oyo oyo yalaka ataki moko ezo merite napeso reponse a mabe meis bon ntango natali keno oza mpe motu oyo ngai nalinga mingi e oyebi angono te siko mpe nalingako me ayona labaron nakopona labarone no po makambo ebele yaye esalanga bien yayo mpe esalanga bien kanisaka a époque kolongola mama boya taleila sexi la sexi oya oyebi ntango ningoko kee notri oya notriche ntango ningoko ya na feti ya mama fofo oyebi fofo no yo moko po loba oanonsa na chaîne na yo nga na kende muta liboso na garde ecord nanga bien sir moko atikalaki akokiengela voiture moko tokɔtaki na ye nakuti mpe pety yafofo azalaki wana oyo ya boxer champion bango tu mpe toyebani nalakisi tiket nanga mpe nimero 1 batyeli nga mpe place ya nimero 1 nabimisaki mpe 400 ero nayaki nango mpo na, na yo donc bango tu baya temoin nalingako makasi na bana ya kolingay makasi alor nakoolinga pete obunga don ndenge oyi na idabo ya kotakela barone ya bien pamba te bato bakobakisama sertouyo bayawili yo toka na yo atikako te yawili otoka milliadɛre bato babakisamaka ntango ozwa na sukce sikoyo takela barone bakobakisamakoma ebele okozwa ba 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 na bato oyo basaratola bazwa bamamakimbi bazwa baraisa mpungu bazwa basous mare bakoyepa na yo mpo bango bakokata kopupwala barone nayebi okoloba aa ah, papa robo yo a motu okoma pa la barone bosana ngai tolo zoloba ezanga ntina te eza na ntina nako tout d'abord nga kofutanga mbongba mpo moto lokola yo ebongi kaa napesa yo conseil ya bien donc na bien edike yo mai ntango nazo mal edike yo boy yo fo futa mpo bamal edication na pesa ango kaka bapire ngai po bamal éducation oyo ngai napesaka ebotaka mbongo na baémissiona inte ya capage napupulake pe mei so yoka abengi ngake naza fo moto te kapage abengakanga toujours naza vie na ye epuis meller vie na ye alobaka nde are moko nde obwakisanga pamba te na mal edikaye mpo alie ya ngai aza moto na biso équipe national naportaqe na motema atamelaka nwa eyali cigarete africain biologique bio amelaka elokoa mabe te ata ngai namelaka yango te alor grâce mbisi ndenge nazo mal edike yo luka kutu ko félicité ngai e mpe na mal éducatio na kopia yo okobenéficie nango ozano na bato na lobi ya wile tokano milliardare confirmé na banke mondiale batya na bareve na google kutu koloba te nayebi ma oza toujours na, na besoin ya bato wana kaka yo tondaka mbongo rien wa te lokola nga papa robo natondaka mbongo ma yo otondaka mbongo te alor na sikce na yo ekozala seto sukce oloko bungisango te seto mikolo namoni ozongeli bestrategie ya, ya kilote orange oyebiti bien sir okomi na kilota pembe ya ble natalaki yo nasepelaki pe naluki yango epiaki nga mpe posa po banda otia ba biloko wana na nzoto nayokaka su posano te nga posano alaika na ndenge ozalaki kala na tolonokaa wana elala mei kilote wana ntango olati yango naresone bakilote orange mbala moko a etolomope ningani mm, na sentere qe mwa coren yadi sapas safait eh, du bien me tozongela makambo oyo na koloba grasi mbisi prépare esalá bantenema mpona pupula labarone bachine a bozala calme ngai na lichansage ya, ya lachine nabibakoloba mpo na nini oyo oh, tina bapupula labarone gaa nalobagana bina na internet ga nasepelaana rando te nasepelaana rando alors so mutaopupualabaron ate internet bana ngainaamone lali e fo rando ezala alors grace mbistangaopupualabaron sa fait de bien <laughs> aasino asonazocomprendre nga kala te bon kocomprendre nawo pe kala te bamiso bawocomprendre nabon grace mbis bakomi ndegwate grace mbis e. banda siko kiza concentre epuisala boy ntango kopupwa labaron prepare mpe eh, obeta misique bimisa zosingl pamba te ntango ozotakela barone obeti singeli mosusu bato oyo bakompara yo déjà na mizike na yo naye la barone ba exprit ekozonga don bakotyayo lisusu u point otyela barone bi ata na rando okotya ye bi te mai ntango obimisa single bakotia mbala moko 1 zeo e eh, ata la barone alobi ngai natiki misiqe mas aza considére santèse okotia e 1bi sikuaa l étranger comte double mpo ntango yo ozoya na kanda ya racine kopopola la barone obeti single moko ezali mbi e, al'étranger comte duble yango grasimbisi natali bien natali modele ezo pupwa labarone na calicile la epiaki nga mwa colere na take o mei nabule e tobanda etape asika la barone apekisi baminiature kombo na ye donk bacopira ekoya ebele bato bakobanga bakokata don rasi mbisa watake ekobota eloko aniya kitoko mpo eh, na ngai intere eh? na ngai naweleli yango natali ekobota rando o oh, ranto rando gu ranto ezwa mapamboli rando ekumbama rando elengi rando sukali rando ngamu na krea yo te papa robo rando yozala kala natanga na babiblie rando ezali natanga na bakora rando ezali natanga na balivre mingi ko rando ezali natala na bapeya eza na mokili rando o oh, rando rando ata soyi natali televizio ya lelo bakonzi bajournaliste rando ba-home de die rando o oh, rando nga temo nakela yo nga kaka nasepelaga natala rando rando go rando sukali rando miliki tala rando lobisi jenima koko nzoni maria tumba acheebi ya fiansay achebi ya chobo jenima amata helicopter helikopter maleli aleli na monokoa mboka aswani na comantare mpo na fiancai ya mari ya tumba nyonso wana yo rando rando go rando sukalisukali rando soki yo zala te mbele jaa lisho abimi alarma papu te mbele papu na ye babimeli ye bajimo te oh rando got rando elengi rando sukali soki o rando ozala te mbela baronakifongola acree super talen te mbela azali icone ya réseau sociaux te oh rando rando ozwa mapamboli rando olongoli shomage na congo rando opesi misala na bato batanga te rando ofuti bato basalere bamida bazwa ba 5000 er pa m ti lelo bazwaka mpo na yo rando rando opesa mama paster tbl 200 euro 00d na 2 m ya yoube mpo na kopupulami dafrance na ye bakabelai na tere ya 12 mtre carre bakatelaki mpe matiti mpo na yo rando lelo oyo bakomisi mama paster ya solo mpe akotikala éritiere ya eglise ya papa na ye mpo na yo rando o rando rando ezwa mapamboli rando ekumama rando elengi gu soki y rando ezalaki te banda legra le mobala mama si. ya mamasi ti akomi na age oyo ya 63 as soki 67 as totikala koyeba te etolomo na ye etengama etengama et egumbama et ebetasise et toyebiango graca rando o rando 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 gu rando elengi rando sukalisukali soki o rando ozalaki te tolinga toyeba e teke le bose bose jimi belau abima na basi presque ebele ya sango na bacroniques ebele kaka nde toyebi te soki abimaki na bango na eloko nini ekotaki na kati pamba te mpo na yo rando toyebi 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 totali toyoki ezalaki te eza te oyo ekokota kuna mpo na yo rando o rando rando gu rando sukali toyeba te anrietal gsi ya kobotama mpe papa oyo aye akozala azalaka na motundambu ntango bakabwanaka toyebi yango mpo na rando o oh, rando gu rando sukali rando elengi tala pamelasekola aboti na 4d a mwana na âge ya 42a aluka mabota ndenge tu azwa te aluka yango na nini na rando abima na botamba ansienana kosin ya botamba toyebelango ndenge nini mpo na yo rando oh rando gu rando sukali rando elengi rando ezwa mapamboli

ebelebelebele partout ans eartou o ouearbozolanda elinge ya comba tiv vi bonjour bonsoir na babone bafin nyonso ya elinge ya comba congolais tv bonjour a mobose wana nampesango vraiment ya mpandi bonjour à mobose jup kiama

Hey, jp kae bos de bos na pesi dabord bonjour tbaamboti ebele na mabose jp kiama wana nakozangisa oy te don nakoki koleka ti sana napesa mabose jp kiama bos de bosbonjur bonsoir baland nyonso ya elenge ya komba Congolais TV. Bon, débile, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous soyez et elle engage à combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bah fin, niens soyaient engagés à TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un bandit. Bonjour à mon boss, je suis Je salue mon boss Balobi, boss de boss, babi, je suis pekiama.